ya Congo Live, merci pour vos accueils. Et belé à la chaîne YouTube Lamno Congo Live. Oui, le Belabino Penza Live, ya Mboka Congo, actualité, ya RDC, politique, Ezali Koleka Bongo, na Kinshasa, Lubumbashi. Donc, partout, na Beni, partout na Mboka Namso Congo, l'autre qui bongo na siège à IDPS. Kokuta na bongo na Mboka Chole, na Kolobela Kaka, na Tina, ya actualité. Ya Mboka na biso Congo mbote mona mbote mama journaliste mbote na bandeko nyonso ba ko lande émission na biso Congo Live vraiment tous en discussion na bino par rapport à les enjeux de l'air tout megana ko limbola po bate belé na libanda ba ko bengaka émotion basa la politique ya émotion politique ya kolela politique basala ngona be émotion te politique basala ngo par rapport à principe par rapport à ba procédure ndé tous en discussion pour na ba question nyonso retourne. Oui, mon Mboka Bécholé, Mikoleleka qui mokola dimanche, c'est que pendant 40e jour ya Kondo Etienne Tshisekedi debout bakitaka penda na mabele kasi tomona ki manifestation islamique na IDPS c'est kabola maki bongo na 4 districts ya ville ya Kinshasa maman na biso maman Marthe la veuve atambola ki penda na tous les districts pour na ko pesa population congolaise bana IDPS merci lengenini balela ki papa na bango message penda fort o biso penda to kanga ki pe ba imboka ba diaspora alobi nzambe abendi ete Tshisekedi na gauche abiseli biso mwana na Félix Antoine Tshisekedi na droite pote abongisa Congo donc na message wana na maïnyo c'est ça maki mokola dimanche okokoloba. Oui, Félix Tshisekedi mingi na lingi na interpeller ba diaspora ba libanda mboka po bazo sala politique mingi ya émotion. Toyoki boye ake ko perdre. Toyoki balobi boye ake ko perdre. Félix Tshisekedi azali incarnation ya Tshisekedi wa Mulumba. Donc confiance au bozako pesa na Tshisekedi wa Mulumba et sengeli bo pesa ngona Félix Tshisekedi. Pourquoi? Même par rapport à Lilo Banzambe, bato nyonso ba remplacer ka leader, basala mabika musiko lega ba leader o bango ba remplacer. Tokozwa preuve par exemple ya Élysée a remplacé ka Eli. Makambo Élysée a salaki ezaki plus dangereux que Eli a salaki. Donc Félix Tshisekedi aza incarnation Tshisekedi wa Mulumba, mais akosala makambo minene na mboka o kolega kusu Tshisekedi tango azalaki vivant. Wana rassuré bino donc bo pesa Félix Tshisekedi confiance, bo sala émotion te, bo sala politique émotionnelle te, bo sala politique moke mibeko ezali nzambe pe azali. Soko comprendre, o sala politique ya Congo, o tie mibeko Ocheli Lobanzambe, au monde a vraiment place nini, nzele ko kende ko fongwama. Oui, mon Mboka Cholé, tout le monde qui pendant mon colango na hôtel du Fleuve, soirée topé réunion et salamaki na Boutou entre ba cadre ya FCC pe ya cash natina ko bongisa makaka sorti ya nouveau gouvernement kasi ba kanga ki bongo 65 gouvernements pour la République démocratique du Congo, lokola FCC bazui bongo 43 pe cash bazui 22 to ebité boni kara FCC ba olinga bazaka likolo ya cash te baroza la likolo ya cash te. Il n'y a qu'une seule personne qui est le garant de la nation, c'est le président de la République. Ce n'est pas le Sénat, moins encore l'Assemblée nationale ou le Premier ministre, c'est le président qui est le garant de la nation, qui conserve l'unité nationale, qui est l'arbitre des bons fonctionnements des institutions. C'est l'institution président de la République. FCC Bazali Kolongote, nano, na répondre à la question, bande konanga bozali banda mboka. Kabila uti ozala président République na mboka oyo. Sénat zalaki na maboko na ye. Assemblée nationale zalaki na maboko na ye. Gouvernement zalaki obimisa ndenge oye alingi. A changer la constitution te. Car lelo Félix Tshisekedi derrière lui, il y a tout un peuple. Ndeko koya ko changer constitution. Crainte ya bato belé ezali ndene sika wana. Na koyebisa bino bozala calme bakozwa likolo te. Botanga mibeko peuple congolais. Tala lelo na Afrique bako sekaka biso ba congolais balobi ke même ba université na biso ezanga bibliothèque parce que congolais alinga kotanga te. Ozomona ka mutako sisa université, aucun université a sisi classe, au moment que nos bibliothèques ezate place ni akozwa livre atanga. Pourquoi? Parce que ba congolais ba sabitia na kotanga te. Na koyebisa congolais nyonso to sabitia na kotanga. Plus ozotanga mibeko mboka na yo, plus ozotanga Liloba Nzambe, okoyeba place nini Nzambe alinga tia Congo à travers Félix Tshisekedi Tshilombo. Bako dominer biso te. Tozande na coalition. Normalement esengeli peuple ayeba keno ezana deux termes na politique babengaka. Coalition na cohabitation. Ce qui est na cohabitation, gouvernement mobilisé FCC pour sa majorité. Au sol de maman, et bien les compagnies politique. Ce qui est na cohabitation,
gouvernement mobimba bato bakozwa nde eza FCC parce que bango nde baza majorité conformément à la constitution de la République. Gouvernement et premier ministre abima kaka na ba politicien ba bimisi ba député belé na kati ya siège. Donc normalement soki tokendaki na obabenga cohabitation gouvernement eza nango ya FCC. Mais na mayele o Tshisekedi atika biso tobike tokenda cohabitation te po to bloquer ba bon fonctionnement ya ba institution. Bato ba ko présentaka Félix Tshisekedi akolinga bango te po bazana maboka makila ba yibimbongo. Terme malamu ko travailler pour l'intérêt à peuple congolais nde yango na ba bengango coalition. Peuple congolais landa malamu coalition. Siko bolinga ki tokende na cohabitation ke bango ba bimisa ba gouvernement Félix atinda ta mutu moko te ke biso tokende na coalition. Non. To coalition te, to zalinde na coalition de gouvernons ensemble. C'est ça le grand problème pour l'intérêt du peuple. Et le peuple congolais peut avoir osé la carte que biso top nukele ba ministre. Peuple congolais azoluka ndenge nini passe ezalaka na mboka ekolongwa. Et yango na pesa ki confiance na président de la République. Et peuple congolais sengeli mususu boyeba. De l'autre côté, majorité et yaki na président en qualité de président de la République. Et d'autre part, baki ko bimisande bato FCC majorité na parlement, na assemblée, na sénat pe na assemblée provinciale. Donc sengeli kaka tout ça la terme en coalition pour gouverner ensemble. L'essentiel, to redresser l'économie en mboka, to redresser la société congolaise. C'est ça l'essentiel. Oui, moi na mboka kasi na kobongisa o penza FCC na kashi ba bongisi gouvernement ba imboka mingi ba sepelité ezala pe moko ba combattant pe IDPS ba msupe ba sepelité pour na nika toujours FCC bazwa ke belé to moni kuna na Assemblée nationale FCC likolo moi na mboka Jean-Marc Kabund ye azali deuxième vice-président likamango ezande nini lokwa bango baza majorité na parlement yango foka bazo ba nyoso ba institution baza ka likolo IDPS a la politique de bonne volonté. IDPS a la politique de reconstruire l'État congolais. IDPS a la politique de instaurer un État de droit. IDPS a la politique de respecter les valeurs républicaines. Le président de la République dans le régime Félix Tshisekedi n'a pas de même mise dans l'institution. Je crois bien Hollande qui discours na la séparation des pouvoirs. Ba o bazana gouvernement ba kosala musala na bango. Ba o bazana ba parlement ba kosala musala na bango. Ba o bazana ba cour et tribunaux ba kosala bensal ba musala na bango. Mais il y a le la institution numéro 1 conformément à l'article 69 de la Constitution, ndenge ba benge arbitre de bon fonctionnement des institutions a kotalaka nana zo sala musala malamu pour peuple se retrouver nana ko sala ka mabe. Oya ko sala malamu a kozana mérite nae face à peuple congolais. Oya ko sala pe mabe a kozana sanction nae contre le peuple congolais à travers le président de la République. Donc et c'est le peuple nana yeba mama journaliste to kene na politique émotionnelle te. Ntia wana zo zongelango mama journaliste. Bureau définitif ya Assemblée nationale, bureau définitif ya Sénat, mutu atiaka ngo eza président République te. Mutu atiaka bureau définitif ya Sénat eza ba député bango moko. Ba député bango na ke biso to moni ke non, Janine Mabunda akamba biso ba voter. Ndenge basala ki vote na bango, c'est les députés. Également na bureau ya Sénat. Ba sénateur ba moni ke na ba candidat nyonso mutu akokamba biso eza Alexis Tambwe Mamba. Ba voter et le président de la République a pris acte. C'est fini. Maintenant toi kota la gestion nini bateau batie na batete ya institution ba kosala pour l'intérêt à peuple congolais. Ou ko travailler pour l'intérêt à peuple congolais ta kosala na sanction na yi. Pour peuple congolais ba ko banga ka balubi oh ndenge nini bango ba kozwa Sénat ba kosala président de la République coup d'état. Maman nazo yebisa peuple congolais na travers émission na biso ya Congo Live. Ata bazui Assemblée nationale basangisi yango na Sénat. O ba benga selon la constitution congrès baza na pouvoir ya ko destituer président de la République te. Rôle na bango ezali défini na article 100 ya constitution ko voter ba loi ko contrôler gouvernement pe ba entreprise publique esili. Oui, moi mboka cholo kala PTA wa babi d'ici fin semaine au gouvernement esengele bima kasi bana Congo ay mboka ba diaspora eloko ni bakoko zela na nouveau gouvernement wana kaka bayo babomi mboka bayo basala mbula na mbula ta babi l'expérience compte hein gouvernement oyo ko bima oyo ekozala kaka gouvernement ya bato babomi mboka nde bango nde bakozala pona ko kamba lisusu période ya mona mboka Félix Antoine Tshisekedi. Maman, l'expérience ne compte pas au Congo. Mboka oyo kufi parce que tout autour à Mobutu ezalaki ba professeur, tout autour à Mobutu ezalaki ba docteur. Mais mboka kufa. Je suis Félix Tshisekedi toi na posa to kende oluka mutu na université te. Je suis Félix Tshisekedi toi na posa to oluka mutu za docteur te. Je suis Félix Tshisekedi toi na posa d'ailleurs ya ko luka mama asala kabilanga na maluku.
azo bomba mbongo ne na songi ya luputa po ete atangisa bana ne malamu. Maman bongo soko tient na gestion Félix Tshisekedi ako conserver mbongo ya l'État pour l'intérêt du peuple congolais. Parce que tout autour de Mobutu idio azalaki te, tout autour de Joseph Kabila idio azalaki te, ezalaki ba professeur. Mais Kabila ye moko alela alobaki na ko lukaka 15 personnes ya malamu po ete na tonga mboka oyo. Félix Tshisekedi azana posa yo ya ko intimider na diplôme no ya doctorat to ya professeur te. Félix Tshisekedi yana posa mutu akomema bonne gestion, mutu akomema gestion ya malamu pour l'intérêt du peuple congolais. Et ce que mon gouvernement est le peuple congolais, parce que tous les l'homme intègre. Et l'idée de peuple congolais, chaque fois que terre abino, muto a lingi changement à éviter le tribalisme. Muto a lingi changement à ponaka l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ne muto a lingi changement. Biso to sali lito oyo, to zuba risque belé. To nyokwa mi bakasho to koti. Na risque même l'issue to bokanga neko azaki simananga ta on a dévié gaz na 10e mairie gaz et kinga ko to bolande ko moko lisu à la prochaine temps to sala émission na yo na relation de ko no moni vraiment l'issue to bokanga na telemi likolo na zoloba John Numbi o aza major échangeur à côté la biso na mutu kawana bo panzana awa abandi ba gaz kaka nzambe ndenga longola ki biso na longwe gaz et le kinga e ko zo ande ko moko lisu to bokai mais litu wana likolo bateke to sala ngo tango Félix au pouvoir. Après ça, misala kana ba combattre des personnes. Non. Tozu ba risque wana pour l'intérêt général. Eza lozana Sud Kivu, oza lozana Nord Kivu. Soki ozana makila congolais, oyeba ke non naza libre na mboka nanga, état de droit ezali naza protégé par l'état congolais. C'est ça l'idée de l'IDPS. Ozolanda maman. Voilà. Oui, mwana mboka lelo oyo ba ICLC bazali ko senga penda démission ya cour constitutionnelle ya bureau penda ya cour kasi bayebi ke selon institution cour ezalaka bongo na mandat ya 9 ans na ebité est-ce que tata mokonzi ya mboka Congo akoki penza ko s'impliquer na oyo etali po yo biso moko toyebi bana Congo partout bayebi buzoba oyo lekaki na cour constitutionnelle bazali ko trancher kaka ero bango balingi ba invalider bazongisi et pourtant balobaka mayenyoso ya cour ezalaka inattaquable soki cour est tranché ezongisaka lisusu te mais oyo ezalaki bongo esalamaki na mikolo lekaki ezalaki penda désordre kasi yango ba ICLC basengi bongo démission ya cour na yo mwana mboka sholo kokolo ba ina likanisina eza la cour constitutionnelle eza la bao ba CLC maman na ko lobelo vérité na loba lokuta te eza association de médiocres nandeni pourquoi na bengi yango médiocre parce que bandeko oyo ya CLC to sali ba marche ensemble na bango na mituna biso ta to ko sala ba marche ba leader bazako bima ensemble na bandeko CLC ezaki ba leader ya IDPS ba Jean-Marc Kabound Bogise Kabuya ba biso ba o ba beshole Martin Fayulu ouais mais Martin Fayulu azako ya na sima IDPS azaki ali ya IDPS azako ya na ndete tant to ko sala ka marche na bango nanu ko tanga koma Martin Fayulu te po mama pourquoi parce que tant to so sala marche bureau ya Martin Fayulu eza na enseignement mais Martin Fayulu azako bata mawa na sima base ya IDPS abimona na ya bima pe wana lobelo vérité alala no telo zo mona wana soki na 12e mairie soki na 13e mairie telo zo mona étage wana na tongo arrestation yoka bakanga bango na ba Jean-Marc Kabound alala no telo wana yoko bima na 5h po adiembela na sima masa ya IDPS ke yepe abima donc moya kotanga ezate ba leader bazalaki ko bima ezalaki ba leader ya IDPS ensemble na CLC yango somona na moko a déclaration secrétaire général à l'époque Jean-Marc Kabound alobaki biso na CLC to kabola combien 50-50 alobaki bongo pona nini parce que na agenda caché ezaki na sima bataille CLC bataille CLC so somona ba ko sala politique oyebike mboka na biso oyo eza détruit majorité 50% bat ba détruit mboka eza ba politicien 50% bat ba détruit mboka oyo eza église catholique natina nini Église catholique aza moko ya basemer trouble na kati ya Congo. Pona nini? Na 1990, mama sengeli congolais ayebaka histoire naye. Na 1990 toke na conférence nationale souveraine. Tomoni ke dictature et s'empirer. Peuple congolais komi ko banga Mobutu ata aza na chambre na mwasi naye. Moya tanga koma Mobutu ezate. Mais bandeko ba 13 parlementaires ba telemi ba lobike non. Et sengeli démocratie kota Mobutu bo mone comme citoyen comme tout autre citoyen. Tokende na démocratie. Démocratie wana moye tokende ngo et sengeli tokende na makambo ba bengaki conférence nationale souveraine. Toke la conférence nationale souveraine, objectif à conférence nationale souveraine ezalaki nini? Ezalaki peuple ye moko abanda ko pona ba dirigeant na ye na nzela ba élection.
Mais pour être peuple comme à niveau wana to soit qui moi consensus moko premier ministre a outana o akobima na majorité na palais du peuple moko mutabima na majorité ezaki nani Tshisekedi wa Mulumba au lieu Église catholique va soutenir vision o ezalaki pour l'intérêt à peuple congolais. Église catholique à travers cardinal Mosengo ba eko bimisa troisième voie na bango ezali nini ezali polonais o babengaki nani Kengo Wadondo aya kozala premier ministre mboka ekota na délige banda mokolo wana. Donc bato oyo bamemi pe mboka na mwa mbutu ezali CLC. Lelo CLC à travers l'église catholique pour l'église catholique muté soutenaka bango. Lelo CLC à travers l'église catholique bazo kotisa ba mikanda oyebisa président de la République nde ke lokola bango baza majorité ya be kole belé tonga na Congo ezali nde église catholique atonga. Et président de la République a une vision ya gratuité ya enseignement. Siko crainte na bango ezaki lokola misolo belé bazwaka et yaka na nzela ya be école et sengeli Félix Tshisekedi acha gratuité ya enseignement te. Wana baza ba pasteur, ba berger to baza ba envoyé du diable. Ozolanda ma nazolo belo makamba solo. Lokola majorité ya école na Congo eza construit na financement ya église catholique bango de batonga ngo en partenariat na l'état congolais parce que baza na sola l'état congolais nde ba ko bangaka gratuité enseignement parce que école na bango et au risque ba perdre misolo bazwaka. Nde na yango na yebiso ke baza cause mais biso lokola lite na biso soki na kanisi ba Rositi Manga soki na kanisi ba Christian Mutombo ndenge bakota na se ya mabele na elite oyo l'essentiel à l'élite ezalaki construire un état de droit mibeko ezala respecter ezana façon au cours constitutionnel toko kendango na ba procédure constitutionnelle na ba principe constitutionnel nini bakolongwa na pete bino mo boza ko mona départ à Kabila beta lo bona mesa alobi ki akolongwa te mais Félix Tshisekedi abeti gaz te abeti revolver te mais aujourd'hui Kabila n'est plus chef de l'état. Il est citoyen comme tout autre citoyen congolais. Sénateur à vie qui est un titre honorifique et non une fonction active. Et ça, il faut définir bien. Je me pose la question la fois passée, le bien que non, Kabila sénateur à vie, a reçu la coup d'État. Congolais a une politique émotionnelle. Je me dis que l'élection qu'on a Kabila qui n'a pas voté Moutonaï. Parce que le titre, on va appeler ça sénateur à vie. Et ça, le titre. Qui par Nini. A voté Kate. Ezali titre procuration nazo yebisa yo avotaka te Kabila ezali titre honorifique ndenge Kabila azali wana mama na ko yebisa yo akoti kozala ta chef de la venité akoti kozala ta chef du quartier te ndenge asuka président république esili bongo ata Félix Tshisekedi abeti 10 ans ya longwe akozonga ka chef de la venité ça c'est la constitution donc bato bako banga libanda mboka Kabila kozonga par quel mécanisme par quel moyen. Oui, moi mboka Bécholé to komo pousa moke kasi mokola lobby bayi lamuka bazalaki bongo penza na réunion na bango monene pona mona mboka Moïse Katumbi asaki bongo 3 mois comme coordonnateur et sengaki na ye atika ebonga et ezwama na mona mboka Matungu kasi Matungu pe bo repêcher kuna na bad moye ezalaki soutenu bazui mona mboka Jean-Pierre Bemba oye pa yaki tazaki représenter na secrétaire général F Bazaïba nde bakomisaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba coordonnateur ya la muka pour 3 mois kasi baloba ki ete bango bazali ko lutter toujours na matali vérité des urnes bazali toujours ko continuer nango balingi pe changement ya mboka Congo na ebité oko loba nini na adversaire na la maman Lamuka Félix Tshisekedi souci na eza qu'il faut qu'il y ait une opposition forte pour na ko attaquer gouvernement ozolanda biso souhait de peto lingi lokola opposition ezali et institution moko ya munene pe na kati ya mboka constitutionnellement parlant toza na pose ezala mais comment on a lire Lamuka ezokende comme monsieur Koufi nango ezala qui présidium il y a 7 personnes. Félix Tshisekedi a compris à travers le combattant de l'UDPS que Lamuka c'est une association de commerçants et des aventuriers et to yebisi Félix pour na yebisi que na kati ya UDPS ezali nde démocratie na kati ya UDPS ezali nde toyoke la mututé na kati ya UDPS ezali nde majorité de bayoka to bimana balabala to yebisi Félix Tshisekedi que papa vous n'êtes pas libre ya okende ko signer biloko wana base to peso ultimatum c'est ça un leader il faut écouter base Félix a retiré signature caméra peut comprendre que non na Félix Tshisekedi na ngamba bato batikali l'association des aventuriers à Lamuka tika na retirer na landa Félix Tshisekedi Lombo omoni caméra alongola signature na ye ayaki ko landa Félix Tshisekedi et batikala ki 5 na 5 mbusa nyamisa lengwe. Na déclaration à Mboussa Nyamoussa, que Martin Fall, vous devez apprendre la politique, être sérieux.
Yo kaka malamu makambo toyebisa ko na Genève que la vérité des urnes est égale à Félix Tshisekedi Tshilombo. Alongwe batika li 4. Matungu la rejoindre. Alors que non, ngai na longwe na lamuka en tout cas na kobenga na ba leader mususu ya lamuka ba rejoindre nga parce que kuna eloko ezate tokenda ko sala comédie pour peuple congolais ko fanzala. Et dernièrement esengeli Moïse Katumbi apesa passation pacifique na ndeko Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba kende ozo pouvoir ozako luka boy ko kenda tindi madame Eve Bazaiba. Ozolanda maman ozo mona comédie politique au peuple congolais comprendre. Ole Bemba longwa kende ozo pouvoir pas luka pouvoir. Aza la président coordonnateur ya lamuka abi Bazaiba na yebi na tema kambu Félix ako salaka na mboka. Yo kende zo langa eloko wana yo moni pouvoir otinda mutu ke zo langa pouvoir. Mutu asali passation pacifique na Moïse Katumbi comme na Eve Bazaiba. Et Bemba koto na Ishasa tikali asali déclaration albike combattre Félix Tshisekedi ça sera une guerre contre Nati. Déclaration asali. Yo landi ngo tetanga kutana kana kamera. Alobi makambo image wana tope photo wana ezana tango akala bayi MLC babi maman mboka Jean-Pierre Bemba tika kokuta na kamera maman na so yebisa yo asali déclaration alobi clair que non combat mais soki asalaka déclaration te mais pona nini akela muka te akei la muka na Lubumbashi te po amona ba mona kiaza honnête na makambo za ko sala awa. Seke bango nyonso bato basangane na la muka bazamba ka ba opportuniste ba luka na ba poste. Maman mais soko lobi bongo maman journaliste il faut peuple aye ba vérité. Nani aza Adolphe Muzito, ancien premier ministre nommé par Kabila. Asala nini na bandu rien. Moi je suis du territoire pour na oyebi soki nazo déterminer moko na moko baza ba opportuniste. Adolphe Muzito premier ministre n'époque ya alliance Palou na Kabila. Pendant 5 ans, il y a régime à Palou. Même dans le territoire, il y a Idiofa, Ata Makadam et Kotate. Lelo Félix Tshisekedi a sali 6 mois, Idiofa et Koti Makadam. Yo, ça journaliste qui ont vérifié. Bata Idiofa Bakola la gana balabala balbi que Félix Oumela. Mais Bata Idiofa va keba na IDPS Oumela zalate, misalande. Pour Félix Moraboyi qui ta personnalité. Oui, moi la mboka to comme la so qui Hollandi Jean-Pierre Bemba, ancien vice-président de la République, chargé économie et finances. Asalani na mboka yo. Akenda ko mona ndeko Kabila, aipsa Kabila que non, to appliquer accord ya mbudi te pour ba futa ba fonctionnaire te. Donc ce sont des opportunistes. Aux Hollanda, c'est le leader qui est tenté de lutter pour l'intérêt général. Comme na suka message na ko relancer na ba diaspora nyos ba Kolando na monde entier na bana Congo bazai penda na Lubumbashi Uvira bango kuna ba ko kufa na kuna na este bazokotela bango butu mo ba mama jeune biso akimi ezate osambela nzambe asunga biso donc ba Rwanda wana ba mekata kozwa ndamo mabele na biso ya Congo. En tout cas, l'État IDPS ezalité ata 1 cm ya mabele okende na Rwanda te. Na Uganda te et kende parti. IDPS a conserver l'unité nationale. Yango somo na ba nomination mususu a Félix Tshisekedi lokwa na ba bat basoso bato ba memaki tribalisme ba matongolo pona ko conserver unité nationale. Donc peuple congolais na pouvoir a Félix Tshisekedi bitumba on a 5 ans bopesi et kosila. Botika politique émotionnelle. Ofani na TV moni na caméra balobi ke Félix Tshisekedi amelimba sango bandi ko tinda ba message moteme ko betaka yo. Omoni na TV balobi ke ba pesi bango défense l'intérieur moteme ko betaka yo omoneli yango wapi. Nani ayebisi yo. Boza la calme gouvernement zobima. L'essentiel pour l'IDPS, nous avons besoin d'hommes, maman journaliste, bateau bako travailler pour l'intérêt général. Toi on a posé ba partage à gâteau te. Toi on a posé que tout ça la musala peuple mona intérêt que Félix Tshisekedi réalise à rassembleur à sangisa ki bana mboka nyonso ezala bao ba yibaki ozala bao ba yibaki te basangana ki Congo komi bomoko ba travailler le lo embouteillage na Kinshasa si là supermarché ko côté comme super complexe sous ya peuple congolais te batu nyonso ba komi na vie sociale égale parce que social maman mutaleka mutu na social ezate social ozala président république ozala mutu ya suka biso nyonso tenir to kende wenze moko to lia biloko kilo selo liboma mutu na moto mais lelo na Congo ekoma so ozana mbongo koti supermarché so ozana mbongo te okena wenze ya luza place ba potopoto na bambwa basumba voilà yango na Félix Tshisekedi alinga komisa batu nyonso ego na makambo etali social. Faites IDPS confiance, tout ça la politique y a qu'il ta personnalité. Si tu bandi na yo moni place te to yembe da Félix, mais nzambe ataka ta mitema na biso à travers IDPS que mutu moka ko bongisa Congo comme na ye i Félix Tshisekedi Tshilombo. Ba yo balingi ba contacter mama journaliste azana numéro na ba caméra. Ba question nyonso ba moni ke semble bino dituni ye tango ko komango akoya ko lukanga to ko éclaircir bino ke bosa la politique y a émotion. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo, que Dieu bénisse le peuple congolais. Amen. Amen. Oui, merci mingi moi mboka Chole, tu beki bino Chole wazali moko ya ba parlementaire de Bouya IDPS na yepenza
tolobelaki sur actualité ya mboka na biso Congo tokomi na suka. Merci na waza kibongo na sima caméra Guy Botambela. Merci na balandi o basutela biso na mikili ya poto na moni mon vieux Roger Luma molobeli monene ya président Félix Antoine Tshisekedi mon vieux Oyo Kanate un tonton doux de caractère mon vieux David Olito tonton Morobon na bosanité chef d'état-major mon vieux Papi Kawaya depuis France P. Jean Sibomoy papa social Bénédicte Djokwa.